Zela non, yo Manike, valeur nini wana ngo na internet? Oya nano na internet nanu, bato bafabrika nayebi bango te. Manike, oya nano na robe mo, oyeba robe oyo balatisaka bato ya bibembe. Ngai nayebi Manike, namona ye na RTGA. Manike, c'est pas une chroniqueuse aujourd'hui. Ntango baolobake na oyo lelo bakomobenga biso mosala oyo, moi je fais le titre pour ça. Ntango bakomomona bato bafingisi biso, eza molongo baken mpe na bamani kwiti wana. Mais bon, il faut tout comprendre. Manike, balaka bango voyage, balaka bango voyage. Mike Lokamba qui voyage, Mike Lokamba sundoli ye. Manike, elle est très jalouse, envieur, enviaka makambo, parce que ntango azo envie, azoya azokuta yango te. Omai motu mosusu aza déterminé te. Manike, nyonso oyo azosala wana ezaka bakwiti. Mwasi oyo Manike azalaki tantine mo déterminé, mais lelo biso bapeki titan, tolobaka te na internet. Ya boye par profit, biso toza bato ya profit te, biso toza bahomme. Profil ni? Aza moto ya profit. Yebi teke motu soki ayebi ke na place oyo azwa 20 $ mpo amela libanga, eza profit, parce que so azosala mosala oyo avec conscience mpona kosunga, parce que Manike aza en charge te. Epe bamanike kuna nomona bongo balobaka désertique na mwana 12 ans aomikipe. Est ce que omonake mama bongo aza mama ye mpe na internet agangi? Toyebani, toka na Kinshasa. Manike aujourd'hui fait de conneries, ozomona mpe aza okita tout ce qu'elle fait. Donc oyo nyonso azosala wana, bandikila oyo balie. Donc nous allons donc recadrer certaines personnes, nous allons aussi parler de l'actualité, parce que internet, bato bakomomona yango soki eza terrain moko ya buzoba, eza place moko barancune ebotaka, place moko bato bafinganaka, place moko eza lokola barèglement de compte. Non, eza boulot, tozosala boulot, tozosala, tozopropulse baœuvre ya bamusicien na biso. Donc biso bachroniqueur tosalaka mingimingi boulot ya kopropulse baœuvre, mais sûrement il y a certaines personnes oyo bazoya, baindividu moko boye bazo apparaître, bakoko moko boye, donc bazo apparaître de façon ke baya mpona kobebisela biso mosala. J'ai préféré mieux de prendre aujourd'hui Peggy Titan, tomeka un peu ko développer le mabanga eza te, donc quand eza trop le pena mabanga eza te. Peggy Titan, bonjour. Ouais, bonjour Shadrach, bonjour na bachar internaute. Tout mikolo faut benganga monseigneur, parce que archevêque aza monseigneur et après en ligne P Afrique elengi Peggy Titan le parallèle. Donc un grand merci na bato tout balinga site kitoko, parce que to comprendre que bato tout babwaka libanga na nzete eza na manga ya otela. Donc faut comprendre que mikolo bato tout regard ka vers biso, donc faut mona ke toa puissant. Donc mais bandinzi na bato babelaka bakibeka, na bato babelaka maladi ya kati, na bacirrhose de foie, na bacirrhose de bangi, donc bozalaka capté, boyoka mampeki Titan oloba. Ah, donc merci beaucoup na Jo Lili Atala mpe na mama Arlette Matoko, bato to balingaka Peki Titan. Donc monseigneur, benganga mikolo monseigneur. Monseigneur Titan. Voilà, cette émission ferait grand plaisir à celui qu'on appelle Style Boys, garçon Paris. Peggy Titan. Tout le monde a Manique de John. Elle a été reçue par une fille. Moi, bon, ça l'était. Ayamba Manique de John. Manique ameki kokende yango na ndenge moko ya mabe ya disons ke a balinga batiele poison na kati Afrique Elengi. Afrique Elengi bazalaki kocomplote mabe contre ye Afrique. Donc amemi babilo moko boye, voire même koloba buzoba ya bosoto. Donc disons que Mike Lokamba alalaka Keren. Peggy Titan, toi et moi, nous sommes des confrères, tout travaillera awa. Nayebi te koloba nini par rapport à cette Obenge nani moto obenge? Manique. Te, Manikwiti, Manikwiti. Manikwiti. Maniki Kwiti, Maniki Kwiti. Omoni Maniki Kwiti, nkombo wana bato fo bamesana yango. Moi moto so oza na mwa problème ya psychologie, mwa aire mosusu, baantenne, baréseau ye na mondi azalaka na Africell, Orange, ata na 4 réseau. Parce que réseau oyo wana nango mikolo nayebi te so eza réseau nini. Donc fo benga Manikwiti, mama mwa mokolo aosala mama oyebani te, soin ya bana na ye nano baza bana ni misusu basali te, misusu baobsolète, akoka kopesa bana no éducation te. Yo omonake mama en plein air ameli agene, ameli na biloko oyo amelaka ya zolo, azolela bo en plein air, ma ya miso ebima te. Est ce que mama bongo ya normal ya Manikwiti te? Manikwiti. Donc babiloko wana, faut comprendre que lelo faut respecter les gars qui ont vécu. Biso na bainternet oyo bainani, mais tosimposa bamaki Lokamba, baza bato moko boye. Lelo faut oyeba ke on est des journalistes d'investigation. Peut-être Manike alobaka nde bafrançais, mais ayebaka basynonyme to basynonyme ya bamo te, comprendre. Donc biso toza bachroniqueur, toza une église au milieu du village. Toza mpona bato tout, to bachroniqueur musical. Lelo nde baoyo lokwa bamanikwiti wana, mama mwa mokolo, mama mwa boye, na ocomprendre, tata batike motakala nga plan etimba te. Etimba te. Donc ata kutu mbwa na biso monaka na mbwa mo milu, nabenga ye, ah, atango milu milu. Etimba te. Ah, akwasi mama bongo nano wana trois couches ya salité. Donc ye kuna eza bongo, fo nasombela ata 4 shampoing de douche, parce que yebi kutu te ye asukola na savon basani, omona ata teinture na ye te, teinture nekenda nde mwana mwana na ye. Il faut comprendre que Place mo alobi Mike Lokamba ayebi valeur na ye te, batuni ye question. Zela no, zela no, yo manike valeur nini wana ngo na internet? Oya nano na internet nanu, bato bafabrika oyo nayebi bango te. Manike, oya nano na robe mo, oyeba robe oyo balatisaka bato ya bibembe. Nga nayebi Manike, namona ye na RTGA. Manike, c'est pas une chroniqueuse aujourd'hui. Ntango baolobaki no, oh, lelo bakomobenga biso mosala oyo, moi je fais le titre pour ça. Ntango bakomomona bato bafingisi biso, eza molongo baken mpe na bamani kwiti wana, bapapa papier assassin, ozomona teke eza baproduit na bango. Est ce que Manike vraiment akozwa journaliste? Manike akozwa micro na ye, apose neti honorable Junior Lembalemba, Magloire Kabemba. Asali réclamation, batia na liste ya. Tunanga nini? Non, chroniqueuse te. Babanda no na leader oyo bango bakumisaka, batendre ye micro. Tomonaka GDD, apart kaka papa Tito, bayokela ye mawa GDD. Mais nga so na beta boye émission na star na leader bo otie na mwambo ya buzz, à part osentir, mais c'est une émission. Manike, c'est pas une chroniqueuse. Yo olanda baparents wana, soki aki ameli babiloko na ye, taka mutu ti lelo ata na lutu te, ake 5 ans na internet. C'est une maman qui ne réfléchit pas. Est ce que oyebi ke Manike kala mingi te awa akufa na overdose? Bino boyeba te, aluka nde makambo te. Kasi no eza bongo, Mike Lokamba akofanda kaka boye, acalcule Manike. Ah papa. Apparemment bazali na baguerre froide na bango na Saratola. Non, guerre froide non. Omoni mambo ya mambo ya source ya makambo euta na kuna na makelele. Ma Manike ti aya boye par profit. Biso toya bato ya profit te, biso ta bahomme. Profil ni? Aza moto ya profit. Yebi teke motu soki ayebi ke na place oyo akozwa 20 $ mpo amela libanga, eza profit, parce que so azosala mosala oyo avec conscience mpona kosunga, parce que Manike aza en charge te. Epe bamanike kuna nomona bongo balobaka désertique na mwana 12 ans aomikipe. Est ce que omonake mama bongo aza mama ye mpe na internet agangi, toyebani, toka na Kinshasa. Manike aujourd'hui fait de conneries, ozomona mpe aza okita tout ce qu'elle fait. Donc oyo nyonso azosala wana, bandikila oyo baliesaki yango nde moto ozomona ezo avoue eza vida na ye. Mpo nde na minute ono mo ocompare mapekisi ta monseigneur baptisé par Mike Lokamba, ocompare nga abeti bato ebele na internet, parce que bato lokola bamanike bamonaki asala eloko te, aye na kati ya internet, on est à désespérant na ye, parce que Manike bo, elle est pas utile à la société. Là je te dis clairement. Neti kaka mpe départ ya Manike esali biso mpasi mpo. Ah papa, départ ya Manike, Peki Titan garçon fort, eh, yoko mpe Manike ndenge aza wana, aza eloko te, aza moribond, aza mama moko bo. Manike akozala ata na 26 maladi na nzoto na bando tangelo. Tanga ata 15. Ana psychologue, aza na babenga yango ni maladi oyo saut d'épice, eh? Ana malade ya peau, parce que na tiber mikuwa. Te, tiber ya mikuwa ezoya. Ana oyo maladi moko babenga poskoski, eza maladi ya peau. Donc so moto oza na trois couches ya peau ya salité, Manike ndenge aza bongo, ana trois couches ya peau ya salité. Ata moto ya mwindu, omona teke nga na ya mwindu, mais osentir teke vraiment leven, ocompare nga teinture na nga, ocompare nga na bana na mwindu abota na ye. Ah mama. Tokenda mpe pai. Na biso otanga maladi te, yoko mokotela ye. Te, nakotele te, tolinga tofaire bato tofaire. Na maladi ya odorat, odeur, parce que nga na Manike zo na nga vraiment erespire te. Donc funa azala ma boye. Solo bafulu wana ezala na sayo. Bafulu te, omoni soki babenga yango mauvaise haleine, surtout mauvaise haleine, obrosaka te, omeli libanga, obakisi na shimboki na mwa Stella, parce que bato ya libanga babakisaka master na Stella. Siko so osangisi yango ya mauvaise haleine na banda otanga bamaladi. Ah papa, omona moto aza na inconsciente, nayebi so biloko ekala mingi te, azokufa na overdose. Tokende epai, tozonga epai, affaire poison. Elo ekimisi Manike awa, balinga batiele poison, balinga batriquer ye. Manike aza na poison e Manike, Mike Lokamba azalaki na projet ya kotiela ye poison. Yango abandaki so asala émission na Keren ou na Mike, abanda kosala toujours même micro mpanda obanga e mosusu bakotiela ye poison na micro wana mosusu. Yango wana banda opréférer asa nini, idée nini o soki eza réel to vrai ke bazalaki na idée otiela Manike poison comme. Manike auta déjà na ndekila epa Ken Piana, aka déjà na ndekila. Ndekila. Eh, aka nango sikoyo ye aza moto ya babere te, aka déjà na ndekila. Ozomona ata nayebi soki Manike akufa na overdose kala te. D'ici là, Dieu me voit. Dieu te voit. Nga asota Bible te. Bakanga. Na okanganga. Boso akofi lobi. Yo sikoyo makambo ntango ye aolobake awa bakotiele poison na intérêt nini? Est ce que so otali no na capacité na makambo Manike lelo so akufi, aza no inutile na société, na famille déjà si barejeta ye. Ata lelo akufi, mais ndikila nde awuta nango na makelele, ayebi makelele kuna na makelele kote docteur Akim aza auta na ndikila kuna, auta na ndikila kuna. Manike aza moribond, ozomona santé na ye te. Ata bato baka na Éthiopie bana santé malamu ke Manike. Mais bato mpe bon, il faut to comprendre Manike. Balaka bango voyage, balaka bango voyage. Mike Lokamba ke voyage te, Mike Lokamba sundoli ye. Manike, elle est très jalouse, envieur, enviaka makambo, parce que ntango azo envie, azoya azokuta yango te. Ome mutu mosusu aza déterminé te. Manike nyonso oyo azosala wana ezaka bakwiti. Mwasi oyo Manike azalaki tantine mo déterminé, mais lelo biso bapeki titan tolobaka te na internet, mais tomona lelo bakara danger, tomona lelo makambo. Ozomona ke aza mutu mo sans ambition. Manike, le mot sans ambition, je pense que tu connais ça. Aujourd'hui ozaka mpona déstabiliser bato. Moi je disais, nayesaka Mike Lokamba, l'homme prudent voit le mal de loin. Chance sikoyo Mike Lokamba mpe aa na miso ya aigle, atimela ne Manike yo mate. Manike ando ya ati makolongo. Mike aprometaki voyage, aprometaki voyage. Pourquoi zela titan? Mike Lokamba promete ye voyage, kende eza wana na omema bino voyage. Bato nyonso tu bayebi yango, basaka tola bakeren banga bake voyage, mais Manike basundoli ye. Mike aki Afrique du Sud ye moko, peut-être bapalpite wana te nde moto. Même pas. Omoni babi, il faut bien raisonner. Omoni na vie tomonaka so oza na patron moko boye alingi yo mingi, d'abord eza baeffort à travail, tu comprends? Yango te bota bafruit. D'abord de un, Manike, elle est négligente, tu comprends? Elle est négligente mpe ayaki ya na profit. Biso bapeki titan, c'est à peine je viens d'Afrique elengi, mais omona lelo barésultat, parce que je suis un garçon patient na vie. Kolingaka teke omoni voyage ezaka nde moto akenda yango nyama te. Discipline, Manike aza indiscipliné. Indiscipliné comment? Mais bien sûr, parce que yo ye tant bayebi soki non, on va faire ceci, mais faut ozala patient, ozala calme, parce que tomibenga toza bachroniqueur musical ya investigation, tokenda kozwa bainformation partout. Ah kutu omoni, ah kutu depuis naza awa namonanga moto azalaka te, parce qu'on parle de tout, de rien ici. Tolobelaka nyonso, plutôt tolobelaka nyonso, tolobelaka baartiste musicien nyonso, tolobelaka Werrason, tolobaka même komba Fally Ipupa etangama awa. Est ce que joni Mike Lokamba esinga no pekisi non site passe? Non, naloba yango ke naza chroniqueur musical oyo nasalaka promotion ya baartiste musicien sans exception. Sikoyo Manike balaki yo voyage, soki balaki yo voyage eza baretombe ya mosala na yo. Ntango oyoki bongo balaki yo voyage, oke kuna na sinkini koko to okende omeli libanga. Mike Lokamba kuta alobaki boye voyage boye, obimisama bapoison. Est ce que moto abongo aza conscient te? Bamanike fo koexplika. Voyage yango ayeba ete eza ya Wata. So ezalaki ya Wata, alinga ndima buzoba wana te. Mais nabia Mike Lokamba asalaka promotion ya baartiste musicien oyo asolaka na bango bien. Soki par exemple amoni ke Manike moto ezosala non bien te, soki par exemple ngai nayaki avant, peut-être na ngai naza en Afrique du Sud, peut-être yo mpo ngai oza en Afrique du Sud. Pourquoi totikalaki? Parce que eza oyo tobengaka eza hiérarchie ya mosala. Ye moko aza d'abord aza lokola patron ya nini, ayebi ndeni asalaki destination na ye par rapport ndenge nini fallait akende. Yo mo oyebi ke tozalaki na baprogramme, soki akendaki ye moko, mais ya biso mpe ezali, ya biso mpe ezali na oloba ah te, ya biso mpe ezali. Donc ozomona ke Manike, elle est trop jalouse, atika kosala jalousie. Mike Lokamba moto arankine na bamusicien te. Nga nakoti na ngango te. Soki oyebisa nga na bachroniqueur, mais bamusicien eza priorité na ye numéro 1, c'est son devoir, parce que lelo Mike Lokamba ti akóma na succès boye, c'est parce que abandaki kosala promotion ya baartiste ya musicien. Moi je connais, moi je fais 6 ans avec Mike Lokamba, 6 ans, malgré que anopesanga chance te nada pembeni na ye, tu comprends? 6 ans. Nayebi ye ke anosala baémission, bafabrigas, bato ya minene. Yango moto esala yeke kombo babi mutu. Il faut prendre conscience. Soki oza na besoin, nga Pegi Titan, je fais une année à l'internet, mais so ne omoni nga na figure emblématique, mutu tu na mwana na bana mike bayebi nga. Na Kinshasa ko bato bakoma otala nga. Pourquoi? Parce que natia mwa sérieux, nalingaki mwa visibilité na nga ezala. Mais bamanike baza bato mo nayebi te, aza homo sapien. Oyebi homo sapien? Homo sapien. Homo sapien. Donc continue. Voilà, Titan, tozo avancer déjà vers ba fin émission na biso, mais il y a des questions qui nous restent. Afingi susu Keren, nayebi te Keren asali ye nini. Kotala boye na kotala mpenza boye, Keren na Manike, Keren aobenga Manike koko, abengi ye mpenza meme. Mais Keren asali émission moko te, afingi, alobi eloko te. Mais pourquoi kosuka kaka na mama Ekilokamba te, akoti ntina baparent na ye? Peki Titan, étant un homme d'abord et puis un chroniqueur et puis susu fille oyo tozalaka nini na kati ya Afrique elengi, koloba nini? Manike koko e meme, ozala nde meme e mema bajevi, mema banani e Manike, yo maki meme na yo, kimeme na yo, ozofinga meme. Fo bakisa mema bakeren. Meme bakerene e Manike bako koko azoba ya koko azoba oyo koko omona mundelu ti awa okozala na 14 koko, parce que otali na Prince Babi aa na 6 enfants, oza non, okomi tala bakoko ata 24, mais ti lelo ozokola te, eza kaka babiloko omelaka. Donc mpona koloba, mpona question na yo, faut comprendre que Manike se respecte pas. Omoniki aza problématique, parce que bato yango bamona bopeki Titan na manifeste boye. Pourquoi? Parce que bapropos teni na mwana mo baotambola ne mwana mo azomela bavitamine boye. Donc naa na ntango ta koloba kuna neti nga Peki Titan na wapese, mais Manike, elle doit se respecter. Ntango olobi ke non, akobenga nene Keren, akobenge meme, non, ça veut dire bandeko na nga sikoyo tozotala boopesa bato mosusu baopportunité baloba n'importe quoi. Donc bomona Peki Titan leki na Afrika elengi, bobwandi ofinga. Non, botala no bacomportement bameme wana ko meme tika libanga, meme libanga eza mabe. Oh. Problème ya Saratola, problème ya Saratola, abimisi enregistrement, il paraît enregistraki Saratola par rapport ya voice wana nde toyoki. Donc soki balinga kitisa gaz ya Sara epa Fali, soki balinga asala ndeni epa Fali mpona mambo ya Saratola, tu peux dire quoi par Kosangana ya nalongolaka Mike Lokamba, sangana na ba n'importe qui te. Kosangana nga Peki Titan na garde ya unité nanga, nazalaka place nazalaka oka mutu ni yango alekani Peki Titan yo nasombela yo boye, tandis que nga bato banda otindela nga ba message: "Titan, nakozwa mwa quelque chose, nakozwa boye." Nayeba kogarde d'unité. Donc Saratola ezaka nga na reproche Saratola kosangana nga mpenza ntango namoni déjà motu moko, tu réfléchis pas de même manière avec moi, je pourra pas te donner même napesa yo opportunité. Donc Saratola concerne nga, me nga na condamné, parce que so otali lelo na internet, bato baraisonnaka, motu moko omoni te ke aotie Paul ne na Manike, parce que Manike, c'est une folle, tout le monde le connaît. Donc so lelo bapropos teni na bango na Saratola, donc faut comprendre ke babi soki olie na ndoki, ozala ndoki, so olie na moto ya liboma, ozala moto ya liboma. Donc nayebi ke Saratola aza consœur na biso, azwaka mayele. Donc yango ngai so nasangani na bato, nayaka prudent, nayaka prudent, parce que ngai so nazalaka prudent te, mais bomona bato basalelanga baémission, mais basalela baya mosusu, nga osalelanga émission ndeni? Parce que tu connais pas ma vie. Naya te ya mosusu nazala taxi jaune na yo, oke nanga place momesaka masanga oyo nini, parce que nga mona viva bien. So nazangi lelo 10 $ na oya pa Mike Lokamba, ayeba piaka na nga. Mais na moto alobaka, alobaka, alobaka trop, peut-être ya mosusu asimbaka mbongo olekanga ti. Donc faut otala bato akosolisa na internet. Donc bamanike baa bato moko boye, bato nasir, bato baotala biso, baluka baconflit, makambo bafali, tout ça qu'on sort là, moi. Ça, comment oluka réconciliation na Ken? Yango wana beti. Non, nayebi soki eyaka na ndikila Manike, ndikila na yo ezocontinue, ndikila napesi Ken raison. Napesi bato baopesa Ken raison, parce que baken na banda oloba déjà, banda eza bino lokola prophétie réalisée, anda oloba déjà ke bosala 3 mois te, bobebana. Oui, ngai mpe nayebaki yango. Manike aza na ye mabaluko atambwa. Lokamba mpe mo ayebaki yango. Oui, ayebaki yango. Babi: "L'homme prudent voit le mal de loin." Yo mwa teke azwa esabo Peki Titan aza ti oh Titan, monseigneur. Ya te ke no oyambi moto moko boye te, bato baloba oyo nani te. Oyokama moto akoyima na commentaire Peggy Titan. Bato bakonsomaka YouTube soki ozocompare ba ba une folle. Donc laisser tomber dans Manika azelaka ntango amona pepo pepo, acomprendre que Afrique elengi, malgré que moi kere na Shadrack bokele biso soki totikalaka mpona boulot, donc ça, crise cardiaque interne. Merci beaucoup na Mike Lokamba, parce que bato bawelele bavoyage, bato ya mabanga na bato ya bastela na bamaster. Donc bon voyage mpona kere na Shadrack. Biso oza biso badébutant, biso ozala biso patient. Déjà si na mata na nga pepo, donc nabangaka na nga ti. Donc nayebi ke Nzambe nde na Afrique elengi, baretomba malamu ekoya. Moi, j'avais dit déjà ke nalinga na se lancer na carrière professionnelle, naso na besoin ti bamanike ti nga na otendre nde bagrand personnalité micro. Donc naa na bavision, parce que nga na émission eraté te. So otali ma émission na Peki Titan, sentir ke te nazalaki devant moto oyo arefléchisaka. Donc bamanike aza homo sapien. Manike ke na dictionnaire oza homo sapien. Voilà, merci beaucoup Peggy Titan. Nous sommes arrivés à la fin de notre numéro. Quel sera le mot de la fin par rapport à Mambo Otomeki Kosolano lelo? D'abord, mot de la fin nanga, ba youtubeur nyonso, bato tu basala YouTube, bocomprendre, parce que Manike esi asili na ye, asili na ye ndekila mpe ezocontinue na nzoto, alingi atikela biso bere. Donc moto akotiela Manike po aza nza te. So naloba ye mabe, boyebi ke Peki Titan mingimingi tozalaka na mpona réflexion, mais botala mpe baimage ya bandeko oyo balukaka baproblème. Neti nde elo esalaki bon ndeke na binela ye. Yo lingaka na bina na plateau. Abinela. Te, te, na obina sikoyo te, na obina na deuxième partie, parce que babomba retardement ezali. Donc napesi kaka Ken mpe na raison, papier assassin, napesi raison, parce que veut dire ye fo kaka papier assassin. Moto bakofaa ne bien, bango bayebani nde babimisaka bamessage na bango ya bolingo ya ba une heure, ba 2 heures, parce que ma moto alinga mani kaka te, taka yo boganga boga. Donc na biso il faut milu to chat. Ramène na boga Peki Boki. Te, moto apesi ata bizu boye aza te, neti bizu oma nene. Ntango nayaki kere, napesi nga bizu bebe. Sikoyo nga naya boye, bizu manikwiti, eh! Nakoka te, pardon. Donc bandeko na biso, donc faut comprendre Peki Titan bomesana mikolo Black Panther, monseigneur. Donc bo soutenir ye, nabengaki déjà bel homme. Donc boretenir kaka, toza na besoin topesa bino mosala malamu. Bapolémique oyo, bamambo nini, kofinga bato banini, so moto asali eloko te, koya te kaka keno mpona oloba osala nini. Ozomona te ke émission mpe bosali 700 so combien. Donc bato baokipe so bino te, baozape bino. Mais biso na Afrique elengi, soki elema bien ezali, omonaki yango na bayaki na se lancer na carrière professionnelle, na boyi bazobologie. Donc bapito pa lelo ola papier assassin kota makelele. Donc nga Peki Titan na se lancer na oyo natangela mwa chikadimi. Donc bato baomonaka baretombe, baomona ndeni nasalaka émission quoi. Donc un grand merci na bato tu balingaka biso, balingaka mpe Peki Titan, toujours Afrique elengi. Un grand merci à mama, ma mère à moi, Arlette Matoko, et un grand merci à Chalet Chamba, l'appellation bien contrôlée, Jean Chambaredo, donc na fan partout, donc so na tanga, un chroniqueur morotier, ana abasika lo benga et oh non Peki Titan. Oh non, nalingako mingi, mais nga na ba fan na ba Belgique, na ba fan na ba Finlande, na ba fan na ba Moscou, na ba Madrid, Ottawa kutu koloba te, Canada, partout. Donc nanga bato ba consommer tellement pe sito etalemaka trop, nanga napesaka le meilleur de moi. Donc c'est ça quoi. Merci beaucoup Peggy Titan pour ce très très bel entretien. En tout cas, nous sommes arrivés à la fin de notre numéro. J'étais bien avec Peggy Titan. Il voulait peut-être à l'Obama par rapport à